Nakoyebisa yo, contrairement na oyo olobi, FCC na CACH bakabwani te. FCC na CACH basangani, eza lokola mbinzo te. Bakoti na kati ya cocon wana mpe babimisi nzoto ya sika. Nzoto yango ya sika nde biso tobengaki seconde grossesse to zemi ya mibale ya Tshilombo na Kabila. Soki bakobota kisimbi, soki bakobota nini, toyebi te. Mais en tout cas, FCC na CACH bakabwani te, basangani nde mpo na kobimisa mwana ya sika oyo babengi union sucrée, union sacrée, union bonbon, nde bokobenga yango. Oyebi ke procès ya 100 jours ekutaka biso, rien que pour son organisation, 200 000 $ pendant un mois. Par-dessus tout, elie na molimo ya juge Yanyi Raphaël. Mais nzoto ya Yanyi Raphaël nanu ebandi kolumba solo te. Félix abimisi bayo bazalaki condamné na procès ya 100 jours. Grâce présidentielle mpe ekangi yo maloba nomo olobaki liboso wana. Maloba nini alobaki? Olobaki te soki edika mpe na démission. Ah, papa, ezaka se émission, eza émission ya sérieux, eza koyelanga maloba ya bato ya deuxième marie. Kabila ali zoba te, ali un fin stratège mpe ana bato oyo bakoréfléchir mingi ya mokili mpo na ye. Kabila ayebi ete balingaka ye te na mboka oyo, ayebi ete Bacongolais balingaka ye te. Azali mpe conscient ke akozongaka jamais na pouvoir, tokotikaka ye jamais azonga na pouvoir. Mais par-dessus tout, azali très conscient ke na mboka oyo mpe na période oyo, la seule personne oyo akoki koprotéger ye, kodéfendre baintérêt na ye, ezali obe Tshilombo. Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Vision Plus Télévision. C'est avec un réel plaisir que je vous retrouve pour parler actualité politique de notre pays, la République démocratique du Congo. Sans plus tarder, avec nous aujourd'hui dans ces plateaux, nous allons partager ces plateaux avec un des éminents de Lamuka, le porte-parole certainement, le président de porte-parole de Lamuka, la personne de M. Prince Epenge. Et je dis déjà bonjour, monsieur. Bonjour. Ndeko Prince Epenge, boni? Bien ndeko, mais faut na corriger mwa moke, na ali moko ya ba porte-parole ya Lamuka. Ok. Bon, boni, boni Lamuka? Eza tozali malamu. Depuis un certain temps, politique ya mboka ekoti mwa nungunungu parce que libala FCC CACH ekabwani, mais président de la République a lancé appel moko à l'union sacrée. Mais Lamuka a refusé d'adhérer. Toujours tokozonga mwa moke nsima. Pourquoi avoir refusé? Mais natondi botondi mpo na lolenge osalinga confiance, napesi mbote na bayebanso bakolanda biso. Mais odécevoir nga mwa moke na lolenge oprésente motuna na yo. Obandi mbala moko na affirmation ya koloba ete FCC na CACH bakabwani. Bino boyali bajournaliste d'investigation, esengeli bokenda botala, bokota na kati ya likambo, bosala examen to autopsie mpo boyeba, mpo esengeli te ete Tshilombo alobi na bino bakabwani na maloba, kasi bino esengeli mpe bokota na kati, botala entre maloba na misala ekokani te, ekokani te. Bon, soki mpe bolandi kaka maloba, me kolanda mpe kaka maloba ya Tshilombo te, landa mpe maloba na baoyo bazali bamembre ya union sacrée wana to union sucrée nde bakobenga yango, bamosusu babenga yango union bonbon. Ngai nakoyebisa yo, contrairement na oyo olobi, FCC na CACH bakabwani te. FCC na CACH basangani, eza lokola mbinzo te. Bakoti na kati ya cocon wana mpe babimisi nzoto ya sika. Nzoto yango ya sika nde biso tobengaki seconde grossesse to zemi ya mibale ya Tshilombo na Kabila. Soki bakobota kisimbi, soki bakobota nini, toyebi te. Mais en tout cas, FCC na CACH bakabwani te, basangani nde mpo na kobimisa mwana ya sika oyo babengi union sucrée, union sacrée, union bonbon, nde bokobenga yango. Donc esengeli bino bapanzi sango, parce que bwana mosala ya esika peuple akomona malamu te, akomona flou, bino bajournaliste bolakisa ye clairement. Mais ntango bokoloba, oreprendre maloba ya Tshilombo, olobi ete Kabila na Félix bakabwani, c'est que osuki quelque part et okotika baye balandaka yo na soif. Soki olobi ete FCC na CACH bakabwani, est ce que yo oyoki maye oyo Mendo Malanga alobi? E soki oyokaki yango, osala analyse nini? Est ce que olandi maye Peter Kazadi? Peter Kazadi, oyebi ete azali député provincial ya UDPS, azalaki ancien directeur ya cabinet ya Tshilombo, azali sikawa moko ya baassistant ya Tshilombo na maye matali union, formation ya Union sacrée. Alobi ete bango UDPS baa na obligation ya koprotéger Kabila. Olandi maloba ya Thierry Mosenepo, mais au-delà de tout, bolandaki mpe maloba ya Eberande oyo azali directeur na ya cabinet. Na mokanda oyo akomaki mpona kobimisa informateur, alobaki nini? Soki ozwi bainformation wana nyonso, englobe yango, okomona ke ezali nde mutation, ezali nde changement nominal. Babongolo obe kombo FCC na CACH, ezali coalition entre Kabila na Félix ezali. Donc en réalité bazali ensemble. Ils n'ont d'ailleurs jamais été aussi unis que maintenant. Ok, monsieur, j'ai senti na ozoloba, c'est comme si il y a, c'est beaucoup plus sur les noms qui posent problème, à votre avis, par les noms Kabila, Tshilombo et pourquoi pas bo adhéraki, parce que c'est vrai que bakabwani te, mais balobi que te, ils ont ouvert, ils ont fait une coalition élargie pour le bien du Congo, vu que le Congo a stagné, bana posa bayela bana nyonso ya mboka bokota. Mais moi, je voulais beaucoup plus savoir, je suis resté à ma soif là, pourquoi vous n'avez pas adhéré? Moi, j'ai du mal à vous comprendre logique na yo. Oza kobenga Dynamique pour la vérité des urnes, ozali kobenga coalition Lamuka, même lingomba na ngai ya DD Congo, mpona koloba to adhérer na œuvre ya Kabila na Félix. Mais bandeko na bino mosusu baadhéré déjà. Nakoya, ndeko. Ntango Tshilombo abimisi maloba oyo ya Union sacrée, bino nyonso tu bomoni kaka oyo Tshilombo alobi kaza kocréer Union sacrée. Mais rappelez-vous ke moto ya liboso ya koloba makambo Union sacrée ezalaki Vital Kamerhe. Yambo akenda boloko, Kamerhe ase annonçaka déjà na micro ya Top Congo, Kisalo Sakweno, ete na mikolo mikoya bakotia plateforme moko babengi Union sacrée, oyo ekosangisa bayi politique ebele mpona gouvernement élargi. Même likambo ya gouvernement élargi oyo Mende akoloba lelo ezali likambo ya sika te. Donc ezali un processus oyo ezalaki bien réfléchi. Alors Union sacrée, okoloba to adhérer na yango, nakosalela o sikoyo généalogie na yango. Union sacrée, Tshilombo na Kabila bazwi makanisi ya kocréer yango ntango Kabila asali ni constatation. Ngai nalobaka toujours, Kabila soki azalaki ata diplôme ya licence, alingaka azala professeur ya science politique. Malheureusement atikaka kozwa ata diplôme ya licence te, mais azali mpe moto ya kosakana na ye te na stratégie politique. Mais ozopesa baaffirmation moko grave. Nakoloba na yo te, ndeko. Maloba mituna eyali ya yo, miyano ya ngai. Sika nayanola yo. Nalobi ete Kabila atali, Kabila ayali zoba te, ayali un fin stratège mpe aya na bato oyo bakoréfléchir mingi ya mokili mpo na ye. Kabila ayebi ete balingaka ye te na mboka oyo, ayebi ete bacongolais balingaka ye te. Azali mpe conscient ke akozongaka jamais na pouvoir, tokotikaka ye jamais azonga na pouvoir. Mais par-dessus tout, azali très conscient ke na mboka oyo mpe na période oyo, la seule personne oyo akoki koprotéger ye, kodéfendre baintérêt na ye, ezali obe Tshilombo. Yango ye wana etindaki ete asala deal. Ngai na préféra kobenga yango deal mpo Félix abengaka yango mingi deal. Yango asalaki accord na Félix. Mais na 2 ans oyo toyi tolekisa boye, acomprendre ke lokuta ndenge bakosaki bato ke Tshilombo alongaki, tout ça ezokosimba kaka te. Pression ya mwana mboka Martin Fayulu na Lamuka ekobimisa bango na mpwasa mpe kokata bango na nzela bakokende. Alobi na Tshilombo ete esengeli tochanger jeu, parce que Kabila était un fin stratège. À chaque fois amonaki ete nkiti na ye ya bokonzi eza koningana, abande kozwa plan B, plan C, plan H. Nanu mpe tosuki te na baplan na ye. Alobi na Félix: awa esika oyo tokómi boye, lolenge président élu Martin Fayulu na Lamuka bakocontinuer kocontester baélection mpe lolenge peuple azali contre biso, soki tocontinuer na baéchec oyo sur le plan sécuritaire, sur le plan social, sur le plan économique, sur le plan financier. Ekesimba te. E mokolo mosusu tokolamuka boye, Lamuka na Martin Fayulu babengani biso. Ngai nalingi yo perdre pouvoir te, mpo soki yo Tshilombo perdre pouvoir, nga mpe na perdre. Stratégie ezali nini? Ngai Kabila nazonga mwa moke nsima. Yo Tshilombo okokabola FCC na deux parties. Parti ya liboso bakosangana na CACH, babimisi deuxième grossesse wana babengi Union sacrée. Parti ya mibale ekotikala na opposition. Yo Tshilombo okozwa deuxième parti, okopesa bango porte-parole de l'opposition. Donc na deal na bango basali, porte-parole de l'opposition ekokóma na maboko ya première partie ya FCC. Donc FCC, ndambo mosusu bakoti na Union sacrée, ndambo mosusu bazwi porte-parole ya opposition. Mpo na Kabila azala à l'aise, mpe maintenant Félix a récupéré mwa légitimité, parce que logique ya Félix ya lelo eza nini? Ya kocréer légitimité oyo azwaki na maponomi te, ya kosomba yango. Oyebi ke il compte si faiblesse ya analyse politique ya Bacongolais ebele. Il pense qu'en faisant ainsi, peuple akolinga ye, parce que Félix na Kabila baza conscient que Kabila balingaka ye te. Donc la seule façon ezali ya kovendre faussement idée ke bango mibale bakabwani, et en ce moment là et peuple alingi Félix. Et puis Félix, lobi okuna maponomi makoya, peuple apesa ye confiance. Et tant que Félix est là, Kabila est à l'abri des poursuites judiciaires. Kabila na barichesse na ye nyonso akozala à l'aise. Rappelez-vous, nakosuka esika ye wana, ntango maponomi ezalaka na Sénat na 2011 entre Sho Kitondo na Kengo wa Dondo, mais Sho Kitondo azalaka membre ya PPRD oyo bazalaka na majorité. Lolenge nini Sho Kitondo aperda baélection en faveur ya Kengo wa Dondo? Malheureusement, je ne suis pas responsable. Félix Kabila est capable de sacrifier tout le monde pourvu qu'il garde ses intérêts. Il avait sacrifié Sho Kitondo à l'époque. Tshibala akomaki esika ye wana ndenge nini? Mpo Kabila asacrifiaki premier ministre na ye. Badibanga akomaki esika ye wana ndenge nini? Mpo Kabila asacrifiaki premier ministre na ye. Kabila est prêt à sacrifier baintérêt mineur pourvu qu'il a gardé l'essentiel ya pouvoir na ye, surtout protection na ye. C'est comme ça que c'est ce qui s'est passé avec Félix. Félix, nga nazongi nsima, yo tika esika ye wana, zwa Lambert Mende, zwa bato ye wana nyonso, bosangana, bokenda liboso, mais baintérêt na nga boconserve yango. C'est ça le deal. Donc mpo na biso, il est hors de question que Dynamique pour la vérité des urnes, que Lamuka akende komitia mains et pieds liés na eloko ye wana. Yango moni tobelaki mbela, toyebisi ndeko Katumbi, toyebisi ndeko Bemba, esika bokokenda wana, boyeba ete bord wana ezali bord ya Kabila. Lelo bakomi bakoti na kati, bakosutuka, eza eloko ya Kabila. C'est trop tard, parce que Lamuka na nsima kote boye, cadenas ekoti na porte, esika ya kokota lisusu ya te. Bon, nazotikela beaucoup plus de temps pour m'exprimer, parce que bato baza mpona balingi balanda yo, bayoka makanisi na yo. Na ngai naloba, ozolobela Lamuka, Lamuka, mais apparemment bosi bomiemie te. Les plus grands ya Lamuka, bao bazalaki na baforce politique en présence na parlement, donc quand je prends l'MLC et l'Ensemble pour la République, ces regroupements là c'est comme s'ils se sont rétractés, bakoti Union sacrée, et lelo vous êtes resté seul. Comment vous vous sentez? Comment vous vivez cela? Mais moi, je ne comprends pas. Tango oza koloba les plus grands bakoti, qui est les plus grands? Nazoloba en termes, comprenez bien ma question, en termes de représentativité dans l'Assemblée nationale. Mais vous tous, vous avez dit que ces députés-là ont été nommés. Aujourd'hui, c'est sur la base de ces députés-là que vous commencez à évaluer les poids politiques des leaders. Qui ne sait pas qu'un jour avant publication des résultats, Nanga abengaki bakonzi ba parti wana pona koyebisa bango nakopesa 10 députés, nakopesa 5 députés. Et sur base de ça que vous évaluez maintenant les poids politiques ya ba leader. Donc et à part ça, je vais vous dire une histoire. Ce que ozwi ba voix ya ba député nyonso ya République démocratique du Congo, na parlement bazali 500. Osangisi bango. Ba député ezala ya FCC, ezala ya Lamuka, ezala CACH, osangisi bango. Ba voix na bango nyonso ezali inférieure ya ba voix ya Martin Fayulu seul comme candidat élu par le peuple. Parce que lui, il a obtenu plus de 9 millions de voix. Mais ce que osangisi ba voix ya ba député nyonso ya Congo mobimba, ezali inférieur à 9 millions, à même pas 5 millions de voix. Donc c'est-à-dire que Martin Fayulu seul, comme individu, il pèse plus que tous ces députés-là. Je crois que beaucoup de même des députés provinciaux peuvent pas ba voix ya quitter. Alors, ce que vous avez comme ba voix, c'est que beaucoup ça l'analyse moko ezali erronée. Mais dans tous les cas, nous vous disons que ce parlement-là, déjà, biso tondimaka yango te. Tosi toyebisaka bino. Les rares députés oyo bazali kuna bazalaki élus réellement par le peuple, ebele bazalaki exclus. Okoki jamais kozwa comme base d'analyse badéputé oyo bazalaki nommé na bacondition bino boyebi. UDPS ye moko, combien de fois aloba que parlement est illégitime, badéputé wana bazalaki nommé par Kabila? C'est aujourd'hui, quand e vers se servir de ces députés oyo akosomba na mbongo ya l'État, nde sikoyo bakomi koloba: o Katumbi a plus de députés, Bemba a plus de députés. Non, monsieur. Nous sommes en train d'avancer vraiment. Toujours, le pays est vraiment au point mort, est stagné. Bon, plein sortie de crise, na bino bopesaki déjà totiango mopanzi, mais vous, en tant qu'analyste, longola nano makanisi na ECiDé, longola makanisi na Lamuka, longola bosa na bamisusu wana. Vous-même, en tant qu'analyste scientifique, juriste de surcroît, monsieur, quelle est la meilleure recette pour que Congo lelo edécolle? Tout ce que je vous ai dit depuis le début de mon intervention scientifique, vous croyez quoi? Que je raconte l'histoire de ma ville de Lodja natale? Tout ce que je vous dis là est scientifique, parce que c'est vérifiable. Et aussi un élément, ntango oza koloba oyo boza émietté, oyebi moto ya liboso alongwaki na Lamuka? Soki mémoire no ezali malamu, moto ya liboso ya kolongwa na Lamuka ezalaki nani? Malheureusement, je réponds pas aux questions. Ah, non, mais mituna ezali ya yo, biyano ya ngai, tokosala po opération inverse. Moto ya liboso ya kolongwa na Lamuka ezali Tshilombo. Est ce que Lamuka ekufaki? Ya mibale ya kolongwa na Lamuka ezalaki Vital Kamerhe. Lamuka ekufaka? Toya mpe tolonga maponomi, totia mpe mongete na monyama ya Shadari na ya Tshilombo, bakoyama kalekale. Monsieur Prince, vous pouvez répondre à ma question? Oh, mais otuni wa motuna te, tikaka mpe naloba te. Moto ya misato ya kolongwa na Lamuka ezalaki Matungulu, ya minei ezalaki Mbusa Nyamwisi. Mais ntango président élu Martin Fayulu asali tournée post électorale, baplein oyo omonaki na Kisangani, bakoloba video arbitrage na Beni, Butembo, ezalaki na Bemba, ezalaki na Katumbi na nini? Non, monsieur, vous savez, dans la vie, même Etienne Tshisekedi wa Mulumba, pa bima akoma moto akomi lelo, azalaki na Mobutu, non? Etienne Tshisekedi ayokabwana na Mobutu na bane 80. Il était qui? Ministre ya liboso ya intérieur ya Mobutu. Mobutu ye moko azalaka pi petit ya Lumumba, non? Même Lumumba mpe yana bato babimisa ye. Dans la vie, on a toujours besoin de quelqu'un qui vous met les pieds dans l'étrier, comme on dit. Mais ne pensez pas parce que... Et puis Martin Fayulu était dans ces pays-là. Quand il s'est battu ici, boyebi match, comme ma mémoire courte, bino restituer histoire. Tango Tshilombo ako négocier na Venise, na Ibiza, na France, na Kabila bako premier ministre na 2015. Biso na Martin Fayulu toko Kinshasa awa te, ezalaka na UDPS. Bon, poids politique bokoloba lelo, ba poids lourd bakei, qui est poids lourd? Mais c'est Katumbi nous a rejoint dans ce combat. Depuis quand Katumbi akomaki, à partir à quel moment Katumbi akomaki opposant? Bobandi koyeba ye akomi opposant ntango tokei na Genval, non? Alors, s'il vous plaît, likambo ya poids politique eza débat moko eza inutile. Même ngai, soki mpe baponi nga lelo, okoloba te ete Prince Epenge aa eloko te. Mpo nini mpe baponi ye? Peuple apesa, ajetaka dévolu ne na oyo ye alingi. Peuple aponoki Martin Fayulu, accepte te. Soki oboyi yango, mitali yo kala te, mpo oyeba ete baye wana bakei Lamuka, eyali obe Lamuka. Lamuka, toloba yango, eyali peuple. Kala te tokokita na nzela, bokomona esika me baye bakufa bakolamuka esika ye wana. Nanu bomona 2 millions de personnes na nzela te. Kala te napesa yo rendez-vous, yaka na mikono, okomona kala te. Nakoya. Bakoya na baactivité na biso. Tozala toujours, nous sommes toujours là pour l'actualité, mais vous n'avez pas répondu à ma question. Je reviens encore à la question. Vous êtes revenu un peu plus loin. Moi, je vous ai posé la question pour nous projeter dans l'avenir. Non. Je dis ceci, suivez ma question. Quelle est la recette, la meilleure recette que nous pouvons aujourd'hui pour la République démocratique du Congo, pour que le pays ait avancé? Voilà. Parce que nous sommes vraiment dans un point mort. Nous sommes dans un cul-de-sac. Les institutions sont au point mort. Parlement, bureau d'âge, on sent que les choses vraiment sont bon, vraiment comme, au point comme mort. Toi, na réunion, tu banda. Excusez-moi, prochainement, tu as l'émission à Malonga. Recette ya lobe moko. Biso na kati ya Lamuka, na kati ya Dynamique pour la vérité des urnes, même lingoma na de Congo, tosi tolobaki ete à l'issue ya baélection ya 2018, Kabila atikali jamais kozwa majorité oyo aza nango lelo, oyo atie na Union sucré salé. Tshilombo mpe alongaki maponomi te. Union sacrée. Okoki jamais kokóma président na 15 de voix. Yango tolobaki, lokola basali coup d'état, bazwi pouvoir na makasi, résultat ya malonga mpe eyali te. 2 ans après, échec. Ekomi lokola patate chaude. Kabila abwakeli Tshilombo, Tshilombo abwakeli Kabila. Tolobi biso toutiliser sagesse ya Salomo. Tolobi la balle au centre. La balle au centre veut dire quoi? Tokoexiger baréforme. Baréforme yango, todétaille logique na yango na proposition de sortie de crise ya président élu Martin Fayulu. Tolobi la seule façon ya kotrancher likambo oyo, lokola Félix revendique la victoire, biso nous revendiquons la victoire. Tozongisa obe ndembo epai ya peuple oyo azali arbitre, atia balle au centre. Ça veut dire élection anticipée. Mais c'est inévitable. Mais est-ce que nous avons d'abord le fond pour le faire? Quand il y a un conflit politique comme ça, quand le pays est bloqué, tala mboka lokola Israël, baokende à moins ya 2 ans, baokende soki na quatrième élection na Israël. Mpo ya nini? Mpo mobulu ekoti na mboka te. Mais nous n'avons pas les mêmes moyens, nous n'avons pas le même contexte, nous n'avons pas les mêmes cultures. Dites-moi, Monsieur Principe. Félix a menacé à dissoudre l'Assemblée nationale. Mobeko likonzi elobi na 90 jours, il faut élection ya sika. Akoorganiser yango na mbongo ne? Nga na okota makanisi te, mais président, c'est simplement Mais c'est Félix ça. Tshisekedi, il est président de la République, il a les moyens de sa politique. Oh non, c'est moi le chef. Soki bapesi nga majorité te, soki nayibi majorité na Kabila te, nakodissoudre Assemblée nationale. Et soki adissoudre, quelques semaines après, il faut qu'organiser baélection. Akozwa mosolo wapi? Mosolo mpona kopesa baati 1 million 500 000 dollars informateur. Bomba likama, tolobela yango kaka te, bomba yango nano. Mpo na biso, il faut tosala baréforme ya bainstitution. Baréforme wana eprécédé baélection, parce que nous ne saurons aller aux nouvelles élections avec ces mêmes institutions corrompues, avec les mêmes animateurs politisés. Sinon, c'est un chaos qui va s'annoncer à l'horizon. Oui, je vous rejoins dans cette idée-là. Mais vous ne sentez pas que Martin Fayulu moko déjà biaisé, déjà proposition na ye? Parce que pourquoi ozopesa proposition, yo moko ozomi tia en vedette? Okomi lokola yo otangi likambo ya Bible wana, olobi sagesse ya Salomon, mais ata Joseph leka apesaki proposition ya loi épargne, alobaki boluka mutu, bango nde balukaki ye. Mais comment se fait-il ye alobi proposition sortie de crise, nga nazala animateur numéro 1 ya réforme institutionnelle, oyo arejoindre nga na nsima, second na nga ezala Mozitu? Omona teke bamibale batikalaki wana, babisantaki lese. Mais otangi proposition sortie de crise ya Martin Fayulu, oyo kokotangela ngai papier moko boye bataliba bakomi. Martin Fayulu apropose na mboka oyo institution moko, ye aza liboso, Mozitu alandi na nsima. Moi, je connais pas cette proposition. Vous êtes sûr? Dites-moi, dites-moi, quelle est Proposition na biso ezali boye. Tolobi esengeli tokenda, il faut tosala baréforme ya bainstitution. Avec comme Notamment, s'il vous plaît, notamment bainstitution wana ezali lié ya organisation ya baélection, la CENI, la Cour constitutionnelle, puis mpe na bainstitution mosusu. En ce qui concerne institution wana, tolobi ke lokola biso nde toya ba principale victime ya fraude électorale, esengeli togarder lisu na matali baréforme. Et puis ezali poste moko oyo tokokende oluka salaire te. Rappelez-vous, ntango tozalaki na CENCO, Martin Fayulu azalaki le seul leader oyo alobaki tokei na baaccord ya CENCO, mais makambo bato bazwa per diem ezali te. Mpo awa, s'il vous plaît, mpo non, mpo awa bato bakendaka mingi na biloko wana mpona koluka per diem oyo par jour tobanda kozwa 1000 dollars. Ye alobaka tokei na CENCO, na moto akoya na carburant na ye. Mais awa Tshilombo ayambi badéputé, 500 dollars, 500 dollars ya carburant. Moto nyonso akendaka na présidence ayaka na enveloppe na ye. Martin Fayulu asengi ministère te. Mais asengi kaka réforme. Asengi te ke azala vice président de la République. Alobi une institution, je dirais qu'une institution sui generis, c'est presque une commission ad hoc oyo mosala nango ezali kaka mpona kosala baréforme. Soki réforme esalami, par exemple dans une année, dès que réforme esili, eloko yango mpe esili. Alors moto akoluka eloko oyo akende kozwa mbongo, akoluka kocréer eloko moko eza éphémère ndenge wana. C'est là où devait dire komettre l'accent sur caractère républicain mpe amour Martin Fayulu nango mpona mboka. Alobi nayi kotia moto bamarche bono esalami awa, peuple akosenga mandoki. Bino bobosanaka nangi olakisa baimage wana. Akei na Kisangani, peuple alobi pesa biso mandoki, tobengana Tshilombo na Kabila. Ah, bisika wana ekomi rébellion. Non, mais je vous dis, ça c'est demande. Alobaki non, Tshilombo alobaki nini awa? Soki intérêt ya peuple ezalaki, soki volonté suprême, soki. Mais peuple ye moko alobi ma Fayulu, pesa biso mandoki, tobengana baye bayibi victoire na biso. Martin Fayulu alobi na bango: monduki eleki minduki nyonso ezali bino peuple. Aboyi kokende komema mboka na libunga na bitumba. Alobi: bobotoli nga victoire, peuple apesa ye ngai. Moi, ce que je vous demande, j'exige, c'est que tovanda autour d'une table, tocréer institution wana. Institution wana ezalaka ye mo moto azwa na kati te. Ye alobi nde asupervise yango. Oki budget moko alobi oyo ezala 1 million de dollars, lokola informateur na bino oyo à moins ya 2 semaines déjà ça zwi 1 milliard. 1 million 500. 5 millions de dollars. Bon, nazozonga. Ya alobi nde eza institution juste kaka mpona koréformer bainstitution. Nandima makambo ozoloba. Institution wana mpe ekufi, tovandi biso tu, tokozela baélection esalama na façon moko apaisée, démocratique et transparente. Parce que ce que vous ne comprenez pas, c'est ça, c'est ça. Je vais te parler, je vais terminer l'émission par là. Motu moko te aza prêt ya kondima bafraude ya 2018, sinon balkanisation ya Congo ekesalama à partir ya baélection prochaine. Papa, UDPS a eu la chance ya kozala bimi na nzela. À l'époque, biso tobimaki na nzela te. Lelo UDPS ana baparlement debout partout, Lamuka na Martin Fayulu ana baparlement debout partout. Lobi kuna élection esalami, UDPS a triché, mais vous aurez un chaos, parce que bamilitaire UDPS bakobima, ya biso mpe bakobima. Tu peux imaginer le carnage qui peut arriver. C'est comme ça qu'on dit que l'homme prudent voit le mal de loin. Nous voulons éviter à notre pays badégâts mosusu lobi, parce que lobi tobanda obunda na Kabila, mais Kabila aza toujours, Kabila aza côté ya Félix. Mais lelo Martin Fayulu a des parlementaires debout dans toute la République. Demain boyibi victoire na ye lisusu, Martin Fayulu abimisi bato na nzela, UDPS abimisi bato na nzela, ça va se passer comment? C'est là où nous disons que la seule voie ya éviter que après baélection ya 2023 chaos ekota na mboka, balkanisation ya, parce que Barwandais bakozala obele koyi wana, tozwa baélection ekesala ke soki Prince Epenge nde aponami, Prince Epenge nde azala. Soki yo moto baponi yo, yo nde ozala. Soki Kabuya nde baponi, Kabuya nde azala. Mais baélection nde tokomona lelo Félix akomisi Cour constitutionnelle na ye un instrument politique. Cour constitutionnelle akorendre baarrêt moko contradictoire, baarrêt moko flou, mpo na kosala plaisir na Félix, ntina au point ya koloba ete député akotrahir parti na ye, député akokoma lokola mwasi ya ndumba, il n'y a aucun problème. Tout ça parce que balingi basala plaisir na Félix. Et avec cette Cour constitutionnelle là, tokenda maponomi, mais bolingi après baélection balkanisation directement esama na Congo. Monsieur Parce Prince, que personne n'acceptera plus faux délégués qui na 2018 na baélection ekoya. Monsieur Prince Epeng, nous sommes en train de chuter. Vraiment, je vous ai pris à court. Vous avez une réunion. Merci pour le temps que nous avons consacré. Mais nous allons finir avec cette question. 7 millions pour l'organisation, il y a élection, il y a bureau d'âge dans le Parlement. 1 million 500 et pas informateur. Quand on la point de presse, na minute où ça l'émission oyo. Comment vous analysez? Le pays n'a pas d'argent, mais les temps de masse ya mbongo boye qui sont exigés par-ci par-là pour la institution oyo, les institutions moko oyo il fallait normalement ils ont ba frais à roulement nango ya finance, mais bazo senga ba mbongo mususu. Comment vous analysez? Mais c'est la continuité, ndeko, ça ne nous étonne pas. Moi, j'ai vu les archives. Sous Mabunda, session extraordinaire moko esalamaka, 6 millions. Sous Tshilombo, session extraordinaire ya Assemblée nationale, 12 millions. Koko wana Mboso asengi. Yo koloba 7 millions. Il faut tia 7 millions plus 12 millions. Lobi lisusu akendeke pa Tshilombo. Bapesa ye plus de 2 millions de dollars. C'est que 7 millions, Entre temps, 2 millions. Oui, molandi ndeko no ya boso na politique te. Ah, Peter Kazadi na plateau ya télévision alekaki avant-hier mpona koplaider, mpona koconfirmer ete UDPS eprotéger Kabila. Peter Kazadi ya UDPS atoki oloba yango te, UDPS baza na obligation ya koprotéger Kabila. Asengi 7 millions de dollars, aye kosenga 12 millions. Et pourtant Mabunda oyo babenganaki, session extraordinaire ezalaki 6 millions. Bango bato babenganaki Mabunda pour mauvaise gestion, baye basengi le double. Informateur Mwando Simba asaka informateur, azalaka informateur, tomonaka mokanda asengaka mbongo te. Informateur ya Bahati Lukwebo. Erani zaoleka katimini. Etika ndeko yeba. Non monsieur, tosali barecherche, tomoni yango te. Bahati Lukwebo ye aye avance, asengi avance, eh? Asengi 1 million 500 000 dollars mpe bafuti ye 1 million 500 000 dollars. Mpona nini? Dites-moi. Eza mpo osali. Régime ya Tshilombo akonsomaka kaka bamillion. 1 million 500 ya nini? Oui, alobi mpona azala informateur te. Il faut Frais de fonctionnement. bato ya famille na ye tout, bato ya parti na ye ya AFDC, tout ça, 1 million, il faut korécompenser ne ye moto aza kokende kodébaucher 1 million 500 000 dollars. Et au même moment nakutani na bapolicier awa, moko awuti, nakutani na ye awa, bi akokende koluka tenue na ye asomba. Tenue na ye, l'État akopesa so tenue te. Bamédecin oyo baa na riposte ya coronavirus, ça fait sikoyo 2 mois baza impayé. Les militaires qui sont au front, rien du tout là-bas, ration na bango ezali te. Mais régime ya Tshilombo eza komisa 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Bango 100 000 $ epesa bango mokusa, il faut ka bamillion. Donc pour vous dire, quand nous disons que c'est la continuité du système Kabila, rien n'a changé, rien n'a changé. Non seulement Kabila est là, mais Félix gère exactement à se référant à tout ce que Kabila faisait. Yango biso na kati ya Lamuka, na kati ya Dynamique pour la vérité des urnes, na kati ya Congo, nous faisons cette pression là pour dire: année oyo 2021, nous exigerons et nous obtiendrons les réformes telles que nous le souhaitons pour na tozwa risque te ke peuple na biso aya kolela lisusu lobi. Natondi botondi, ndeko Lolengo opesinga maloba. Ok, merci. Ozosukisa vraiment awa, ezali affirmation te, mais on finit déjà liloba ya suka pour vraiment lelo. C'était pour 15 minutes, mais merci pour le temps que vous avez consacré. Biso to na kombo ya Lamuka, na kombo ya Dynamique pour la vérité des urnes, PADD Congo, toprésente bacondoléance na biso na bandeko na biso 49 Congolais oyo bazalaki assassiné na territoire ya Irumu, na province ya Ituri, il y a 4 jours. Mais tomoni que Félix a présenté même pas bacondoléance, parce qu'il sait très bien qu'il a tout promis là-bas, il n'a rien fait. Et nous exigeons également par la même occasion libération ya baleki na biso ya Lucha oyo basalaki marche na Beni mpona kodécrier insécurité, mais armée ya Félix na police ya Félix ekidnappé bango, ejuge bango mpe condamné bango na 8 ans de prison pour avoir exercé les droits de manifestation na Beni. Contre en même temps, na Kinshasa, azwi ordonnance alibéré bamiyibi oyo bakangamaki na procès ya 100 jours. Oyebi ke procès ya 100 jours ekutaka biso, rien que pour son organisation, 200 000 $ pendant un mois. Par-dessus tout, elie na molimo ya juge Yanyi Raphaël. Mais nzoto ya Yanyi Raphaël nanu ebandi kolumba solo te, Félix abimisi bayo bazalaki condamné na procès ya 100 jours. Mais grâce présidentielle mpe ekangi yo maloba nomo olobaki liboso wana. Maloba nini alobaki? Olobaki te soki edika mpe na bimi. Papa, ezaka se émission, eza émission ya sérieux, oza koyolanga maloba ya bato ya 10e Marie, maloba ya Parlement debout. Je lis ça quelque part, vraiment esekisaki nga. Na suki esika ye wana, est ce que na mois ya mars 2019, dans ce pays, même ata bongo ya moto eyali moke, un mois après investiture ya Félix, il y avait un débat dans ce pays autour d'Edi Kapend? À l'époque, Jean Pierre Bagombo aza na poto, Katumbi aza na exil na poto. Nani tolobeli bango te? Bato bayaki na Lamuka, toya kolobela Edi Kapend na mois ya mars 2019. Débat nyonso ezalaki na plateau to ezalaki débat autour ya contestation mpe légitimité ya Tshilombo. Qui pouvait parler d'Edi Kapend? Tobandi kolobela Edi Kapend kaka ya 3 semaines ou 4 semaines. Na 2019, Prince Epenge pouvait passer à la télé pour dire oh, Edi Kapend akobima na prison te, alors que Tshilombo ye moko tokoloba ete azali même pas mokonzi ya mboka. Ebi bataliba bayebi même pas kokosa. Mais même Edi Kapend yango, bolandi papa tata épiscope nani, cardinal Fridolin Ambongo, na misa na ye ya mokolo ya lomingo awa, alobi: napesi merci mingi na Tshilombo lolinga abimisi Edi Kapende grâce ya autorisation ya famille ya Kabila, ya Kabila ye moko. Kabila nde autorise ete abimisa Edi Kapende na boloko. Barumeur eke sikila awa ete déjà Kabila ye moko aréhabilitaka Edi Kapende na 2013 na kozongisa ye na pete na ye ya militaire. Edi Kapende, mokolo bakondana ye, badéshabilla ye, balongola ye mpete ya salai ya askari. Boni boni mokolo akobima na mpete? Kabila mutu toyoki barumeur ete aréhabilita ye na boloko. Papa, toya lokola bazoba oyo Kabila akonyonga biso kaka. UDPS na azali mpo ya koapplaudir makambo ye wana. Et puis wana, ce sont des détails. Edi Kapende abimi, Katumba azongi na poto, saut des moutons etongami. C'est quoi tout ça par rapport à une grande nation comme le Congo na baambition toyali nango? Voilà oyo tobengi na Lamuka théâtralisation ya la vie politique. Et puis bino bajournaliste boya kotuna biso ka mituna ye wana. Armée rwandaise ezali na Congo depuis 2 ans, Félix aloba na bino, mais bolobela yango jamais. Oyo kotuna nga o amere alataki puta moko na mwasi ya Tshilombo. Tala question bokomemela biso. Armée rwandaise na Congo, mais bolobelaka yango te. Kagame akomi parrain ya Félix, bokomona yango normal. Mais Kagame était parrain ya Kabila, lelo même Kagame akomi parrain ya Félix. Est-ce que vous vous demandez quel est le lien qui existe entre ces trois personnalités? Ça vous dit absolument rien. Natondi botoni, ndeko. Merci. Vraiment, c'était avec un grand plaisir que nous avons partagé ce plateau avec M. Prince Epenge. Vous avez compris que les temps vraiment nous pressent, la télé, c'est le temps. J'attends vos commentaires, j'attends vos suggestions, vos messages et pourquoi pas, avec le même plaisir, je vous retrouve dans le prochain numéro. Bye.